reporte à demain trouve malheur généralement en chemin. C'est sur cette note que nous ouvrons la boucle de cette grande émission. Le rendez-vous, une émission qui vous permet d'apprendre encore davantage et une émission qui vous informe, qui vous forme, qui vous divertit. Alors aujourd'hui, dans le cadre de la formation et de l'information et pourquoi pas du divertissement, là, ça sera un cadeau signé Killer Kilessi, ainsi que cette émission, le rendez-vous. Je veux recevoir pour vous l'honorable de tous les animateurs. Avec lui, nous allons parler en tout cas en long et à large. Nous aurons quand même une idée par rapport à lui. Essayer de lui poser quelques questions quand même. On l'a pris à la hâte, mais on n'aura pas le choix, hein. Question de prendre 15 ou 20 minutes avec lui. Il va quand même nous expliquer. On va parler de la musique, on va parler de l'album, on va parler de lui et on va parler de ce qu'il est en train d'envisager pour le jour à venir. Mais pour l'instant, je dirais merci à toi, à Dimitri Bongane derrière la caméra, l'homme visiblement invisible, capable de manipuler 30 030 boutons à la seconde près, et dire encore merci à ces grands messieurs qui continuent toujours à soutenir et un partenaire officiel et l'unique Tati Bouchiri, le ministre de la Défense na kati ya Hollande. Donc merci à toi, toi qui as la précision des montres suisses. Alors pour ne pas à trop monopoliser la parole, je dirais tout simplement bonsoir à l'honorable parce qu'il est tout French, anglais, lingala, il est d'accord. Bonsoir à vous, honorable. Ouais, bonsoir. Bienvenue en tout cas, hein. Ouais, superposé, merci pareillement, idem. Alors on est très content de t'avoir comme ça sur ces plateaux parce que ça date depuis qu'on a cherché à vous recevoir. Mais passons directement, tu l'as fait. Par rapport à ce que tu as pu voir, par rapport à la musique, une lecture à vous d'abord, par rapport à notre musique actuellement. Eh bien là, donc avant de commencer, donc, je tiens d'abord à saluer les internautes qui nous suivent partout dans le monde. Particulièrement nos frères, nos sœurs, nos mamans, nos papas congolais qui sont à l'étranger et qui sont ici au pays. Et je dirais tout simplement, c'est une question. Chez moi, il n'y a pas de questions pertinentes et toute question mérite une réponse. Il y a l'un de vos confrères qui vient de me poser encore la question comme ça, comme si je l'ai dit que non, la musique reste toujours telle qu'elle est. La musique reste toujours constante. Vie, aujourd'hui, il y a beaucoup de personnes qui rencontrent que non, il y a notre musique qui a pris la décadence. Moi, je dis tout simplement, peut-être il manque l'expression d'expliquer, ou il manque peut-être des discours d'expliquer aux mélomanes, ceux qui aiment la bonne musique, les fanatiques qui aiment la bonne musique, sans tendance. La musique se comporte aujourd'hui par rapport à notre politique du pays. La politique, comme la politique marche, et la musique aussi a pris la forme de la politique de notre pays. Si tout va bien, et la musique aussi prend aussi cette route-là. C'est ça. C'est pas condamné, nous parlons tout simplement que la musique a complètement changé et a pris la forme de la politique actuelle. Mais Là, c'est ma vision. C'est ma vision, ouais. Alors, par rapport à ce que vous êtes en train de voir, moi, je dirais que l'honorable a eu l'occasion de voir et de connaître la musique, parce que ça date depuis que vous êtes dans ces mondes de la musique. Vous avez décelé le tête qui ronge effectivement notre musique. Alors, vous, présentement, responsable d'un orchestre, D'un groupe. D'un groupe. Nous n'avons pas créé l'orchestre. Voilà. Donc, c'est-à-dire responsable d'un groupe. Alors, votre façon de voir les choses par rapport aux têtes que vous avez pu déceler, oh, lelo ezoboma musique to oyo lelo ezokomisa musique na biso mwa ndenge mobe. Yo moko actuellement, ntango otali yango ndenge omoni mpo na groupe na yo, bamesure nini ozwi, bagarde-fou nini oyo otie pour que otombe na piège oyo te? Bon, tu sais, on dit en français, nous devons respecter les gars qui ont vécu. Si nous sommes là, nous allons parler de nous et parler aussi de ce qui se passe dans notre pays. S'il faut parler de nos aînés, de nos leaders en général, nous allons leur parler en bien. Et ce que moi je peux dire, parce que moi je suis un homme verdict, je peux dire ceci que non, les leaders qui tient ou qui tenaient ou qui tient aujourd'hui le bâton du commandement de la musique congolaise, ils n'ont pas dû avoir l'idée de léguer. Ah ok, donc cette relève. Voilà, de léguer donc, aux générations suivantes, aux générations qui viennent après eux. Par contre, eux, quand ils travaillaient, quand ils venaient dans la musique, ils ont aussi trouvé des gars qu'ils étaient avant qu'ils soient. Ces gars-là, nos papas-là, on les a légués. La manière avec la bonne, moi je parle. Mais aujourd'hui, nous avons eu Comprendre que non, il y a tant de difficultés que nous subissons aujourd'hui et beaucoup plus la discrimination qu'ils ont créée dans notre musique. Ils veulent toujours être et là où ils sont, ils ne veulent pas que d'autres générations viennent. C'est ça le problème qui se pose aujourd'hui. Et moi, eh bien, je viens de te dire, je viens de vous informer, excusez-moi, que non, nous n'avons pas créé un orchestre, nous avons créé un groupe. Il y a différence entre, y a-t-il entre groupe et un orchestre? Un orchestre appartient à une seule personne, un groupe appartient, il y a deux, trois, plusieurs personnes. Ok, c'est ça. Il y a des difficultés que nous commettons aujourd'hui parce qu'ils n'ont pas pu protéger la culture congolaise musicalement. Donc, ils ont fait l'esprit de centraliser les choses. Prenons l'exemple en Nigeria. Flavour, il fait le featuring avec un artiste, un musicien, peut-être avec Tekno. Bon, le son Tekno déjà c'est un artiste connu au monde. Tekno, il peut faire le featuring avec un artiste qui n'est pas encore connu. Donc, il tire, il prend cet artiste-là, donc il amène cet artiste au niveau donc, où il est. Mais ici, chez nous, c'est tout à fait différent. C'est tout à fait différent. Si tu pars demander quelqu'un que non, j'ai une idée ici à moi, mais j'aimerais que tu puisses participer à mon idée. Et quand tu donnes les dos, tu sors, il commence à rencontrer, regarder celui-ci. Il vient pour que je lui donne des ailes, pour que je lui donne l'énergie. Donc, regardez comment il est, comme il est. Il n'a rien, donc il vient me chercher pour que je lui donne des ailes. Voilà. C'est ça qui cause maintenant la décadence partielle dans notre musique. Je n'ai pas dit que la décadence totale. Es-tu victime de ça? As-tu déjà contacté une personne avec qui vous avez voulu peut-être pas un échange culturel, mais peut-être apporter, que cette personne apporte un plus et que toi aussi tu apportes un plus? Bon, comme je suis d'abord au début de ma carrière en solo, donc là je fais mes travaux préliminaires, j'aimerais bien que ça soit en soi. Donc je fais moi-même avec mes forces d'autonomie et par après je dois viser ce qui avec le gars que je mérite, puis que je mérite travailler la langue avec eux, je dois les contacter s'ils seront d'accord. Donc on va faire une chose de bon. J'ai déjà pointé, mais je ne peux jamais citer les noms ici. Ok, alors honorable, pardon, parce que moi c'est ton ingéniosité qui m'étique, qui m'attire généralement vers toi. Je crois que tu es un artiste musicien complet, parce qu'il faudra qu'on se le dise quand même en face. Parlons de Lobeso, l'honorable Lobeso Mpota, avant Maison Mère, pendant Maison Mère et après Maison Mère. Qu'est-ce que tu peux dire aux fans, toutes ces personnes qui te regardent assis? Est-ce qu'il y a-t-il eu un changement? Totalement. Un changement total. Il faut qu'on le dise. Moi, je ne suis pas complexé. Moi, je suis un gars décomplexé. Moi, je ne peux jamais nier la personne de Werrason. Werrason, c'est mon tuteur. Avant Maison Mère, je suis fiston Dada. Chez nous, chez ma maman. Parce que moi, j'ai été toujours gratuit envers ma maman. Je me promenais souvent avec, je me promenais chaque fois avec ma maman. J'ai été toujours scellé, collé, fusionné avec ma maman. Tu sais, et la personne fiston Lobeso, adhéré au sein de l'orchestre Wenge Musique à Maison Mère, je portais maintenant le logo de Lobeso. Honorable, un coco de l'animation, Tigre, Nyama Solo, Elima de l'Équateur, c'est grâce à l'orchestre Wenge Musique à Maison Mère. En quittant Wenge Musique à Maison Mère, aujourd'hui, moi je fais ma carrière en solo comme je viens de le dire. Et j'ai toujours cet esprit-là. L'esprit qu'on m'a appris quelque chose là où j'étais, là où je suis. Vous tous, vous connaissez. Et c'est les gens, les gars qui nous regardent, les internautes qui nous regardent, ils connaissent. Je ne peux jamais taquiner. Et je ne peux jamais aussi badiner à la personne de Werrason. Et j'ai eu quelque chose, même pas une grande chose chez lui. Ce qui est mal, il n'y a pas la réciprocité de bonne manière. Quand vous reconnaissez les gens comme ça c'est la télévision, il faut que je dise. International. Quant à eux, il n'y a pas le retour. Quand ils envoient leur troupe là, ils passent à la télé, ils commencent à rencontrer d'autres histoires. Et moi, je m'occupe seulement de la personne et je m'adresse et je garde toujours des respects et des valeurs proprement dites à la personne qui a fait Lobeso, que je sois aujourd'hui Lobeso. C'est ça. Alors, honorable, je crois que c'est très bien répondu. Et actuellement, puisque nous sommes en train de parler de toi, et surtout que tu sois à côté de moi, toutes ces personnes qui nous suivent savent par rapport à la question dont moi je vous poserai. Biso ntango tozalaki, honorable, ndenge biso ntango tozalaki, toloba ndenge nalingi sincérité na oyo mpo uta olobaki oza vraiment un homme décomplexé. Alors ndenge oza complexé te, ndenge oza décomplexé. Sortie tolingaki tomona une grande, c'est-à-dire la grande sortie, que ça soit sortie moko ekozala ya grande affiche, donc grande figure moko oyo apparaître. Ntango towana koyoki na, toyoki yo na radio, toyoki yo. Une fois, j'ai même commenté ta photo, ebisanga no naza na zamba, nazobongisa. J'étais très sûr que soki honorable abimi, akobeta eloko moko boye, ekokende ekobrouiller, ekoaccrocher. Mais qu'est-ce qui a fait que subitement eloko wana eza kitoko to nayoka yango, mais nazosentir Tombola bébé lokolo? Voilà, c'est pas mon problème en soi, c'est pas mon problème. Tu sais, dans la vie, quand tu travailles, la carrière, on s'amuse pas avec la carrière. La carrière, moi je dis souvent que la carrière, c'est tout à fait identique avec la beauté d'une femme. Si une femme aujourd'hui est belle, il faut que tu t'en profites avec ta beauté là. Si tu faillis ta beauté, c'est fini pour toi. Et la carrière, on s'amuse pas avec la carrière, on taquine pas avec la carrière, on badine pas avec la carrière. Et moi, tu sais, le début d'une chose a été toujours difficile. C'est ma toute première fois de me mettre au monde musical comme ça, être seul et faire la carrière en solo. Et je me suis présenté devant des gars que je peux dire, je ne m'en taquine pas. Il y a eu des escrocs. Et Dieu, grand Dieu merci, nous n'avons pas livré l'album. C'était juste un teaser, je peux dire, c'était un teaser. C'était juste un petit titre pour voir et connaître peut-être la température du terrain, qu'est-ce qu'on peut faire à la langue. Et les personnes qu'on a eu à travailler avec eux, ils nous ont promis d'autres choses, ils nous ont dit d'autres choses. Arrivant sur le terrain, ils ne connaissaient même pas ce qu'ils pouvaient faire. Ah, monsieur méconnaissable. Voilà, c'est ça. Ils l'ont pratiquement. Ayebi so eloko akosala te, bayebi na bango makambo asala te, comme si bango baye koluka nde logo na bango ebima na nsima lobiso. Et quand j'avais compris, j'ai abandonné. Maintenant, nous sommes là, nous sommes au studio, tozobosser, nous sommes presque à la fin. Tosala nini pour eloko wana, honorable? Parce que ça qui toko makasi, il y a pas moyen de récupérer ça, il y a pas moyen de répondre avec, il y a pas moyen Bon, de s'il faut de les remettre encore cette sauce. Bon, s'il faut de remettre la sauce ou de remettre cet esprit là musical en activité, c'est pas mon problème. Tu sais, moi, je me bats seul. Je n'ai aucun producteur qui est derrière moi. Je n'ai aucun manager qui me manage. Moi, je fais tout seul. Avec mes petits sous que moi j'en ai, je pouvais faire mes courses pour mes enfants, faire mes courses dans ma maison. Je me sacrifie pour faire certaines courses de notre groupe. Kobimisa bambongo, kosala makambo boye, kosala promotion ya eloko, ça demande des moyens. C'est pour cela je remercie beaucoup Dieu. Il y a des chansons folkloriques que moi je chantais, nayembi bato ya minene. Bato ya minene wana bakoassumer responsabilité ya promotion na bango du début jusqu'à la fin, ti nzembo yango ekende. En attendant, biso tokutana na bato oyo nde baninga mosusu bakutana na bango. Difficulté nde eza wana. Nayo toloba no au début que non, introduction na ngai, nous devons respecter les gars qui ont vécu, mais les mêmes gars qui ont vécu, ils n'ont pas légué, ils n'ont pas sauvegardé la génération future qui viendra après eux. Comme si ils ont l'esprit que non, quand ils seront fatigués, il n'y aura plus rien, on ne va plus parler de la musique, on va plus entendre, on va plus danser. Ça dérange aussi des fois en tant que Mais ça dérange. Mais moi, je vis dans la musique, c'est ma profession. Et c'est que moi, je déplore souvent les jeunes comme moi, d'autres collègues, nous devons avoir l'esprit de l'unité. Eh bien, je dis, comme on dit en français, les intérêts rassemblent les gens mais ne les unit pas. On peut nous rassembler pour un intérêt de sauvegarder notre génération. Et j'avais dit chez l'un de votre confrère que non, notre génération est totalement sacrifiée. Ils n'ont pas pu comprendre la manière avec laquelle moi j'avais dit. Aujourd'hui, où sont les producteurs comme ils étaient auparavant? Et ceux qui nous ont précédés, ils ont abusé avec les producteurs. Vous, vous savez, vous connaissez très bien. Vous êtes de la presse, vous connaissez très bien l'histoire. Voilà. Ils ont eu ce qu'ils prétendaient d'en avoir. Aujourd'hui, ils ont tout délaissé. Dis-moi, quel est l'artiste aujourd'hui a fait un label aussi au Congo qui produit les jeunes talents, qui Bon, attends, produit la une génération? Question qui me vient comme ça en tête. Alors, quand on parlait de label, une fois j'ai suivi une émission de Koffi Olomide disant que atiaki studio, asali Koffi Central, mais bazolinga koya ngo te. Baboyi koya. Ah, mais il faut comprendre. Fabregas pe asali soki Wanted na ye wana, bato bayaka pe te. Ah, mais il faut Fally Ipupa comprendre. aussi également asali F'Victeam, bato bayaka ngo te. Ah, faut comprendre. Bato bazobanga na bango neti ngai boye, nabanga na ngai kokende kocontacter bato wana. Franchement, so vérité, so basalaki wana motema malamu, bakozala mpe na bacomité de recherche oyo bakenda kocontacter peut-être bamusicien. Wana niveau nini? So baa na mitema pina ya malamu, so baa na mitema total ya malamu, ozo comprendre? Là, je suis ni contre ni pour, parce que tout le monde que tu viens de citer là, ils ont des labels qu'ils ont créés, ozo comprendre, hein? Sikoyo neti songa naki ocontacte moto, so nabimi, otongi ngai, ekomeli ngai, ça fatigue. Ah, vraiment, vous avez parfaitement raison. Je vais te détester totalement. Moi, je suis comme ça. So ozoloba na nsima ngai, nayoki yo na baye ata ozopesa ngai nzoko, ata ozopesa ngai, otongela ngai immeuble, na baye na ngai, na tiki na ngai nako. Donc ora wana ekimi ngai, ekei nango, ozo comprendre? Vraiment. Alors, eloko sikoyo kobanga yango wana, so ezalaki ke label ya motu moki non. Prenons l'exemple de, allez-y vite au Brazzaville, le général là qui a fait sa chaîne, il a aussi sa maison de production, a fait aussi la production, a fait produire aussi Ferré. C'était DRTV. Lui n'est pas musicien, il a son label. Oui, abimisa, aproduisa bamisa minene. Boso ezali neti na mboka na biso ke non, mécène moko boye ani musicien tasala label yango, ata mosusu bien tongo tobeta kokokoko, parce que bato basali balabel no baa baartiste et musicien. Le comportement des artistes et musiciens congolais, moi, je connais très bien. Nazo bango de loin te na ndenge ke oyo naocritiquer bango te, naza te na côté négatif te ke oyo nazocondamner bango te, mais babi, il faut savoir les choses, savoir quitter les choses avant que les choses te quittent. Voilà, il faut aussi avoir aussi l'esprit de voir les choses de loin. Quand tu vises aux désavantages, aux avantages, excusez-moi, il faut aussi penser aussi, il y a aussi des avantages, il y a aussi des inconvénients. Voilà, yango ozomona lelo ke non, so otali na ntango ya kala. La fois passée, j'ai eu à parler, ce n'était pas la fois passée, c'est l'avant-hier, j'ai eu à parler avec le général Defaro. Je lui ai demandé, na bina vie bino, so tanto ayeba na mike tozokola, bino bozobeta bamiziki wana, tozomona bato tu basalaka basuccès, mais mponi lelo succès ekoma neti centralisé, ekoma neti kaka motu moko aye ta mosusu boye, mois, 3 mois, 4 mois, alimoni esusu mosusu. Eza nini? Abi na ngai, fo boyebaka makambo osala, mais andi abomba ye secret momoi, mokolo alobaka makambo nyonso te. Alors, honorable, je crois que toujours na mingi parce que tu as pied levé. Tout ce qui est moi, deux dernières questions, peut-être pour que ils permettent makambo fungwamana. Question tout en tant qu'humain. Dans ces pays, parce que les Bandobi Senga yo complexé. Et j'ai compris que tu n'es pas un complexé. Tu ne l'étais pas, tu ne l'es pas, et espérons que tu ne le seras pas. Ata ceux qui peinent pour Bien payer sûr. ça au succès avant, Bien sûr. ba leader moins trop. Et arriva déjà au film un peu mutu na TV. Nasala yango te, ya bantivaleur, c'est la diffamation des mœurs. Est-ce que Baokanga o ça te dérange aussi na de voir chrétiaka bato. Un co-chrétien? Na chrétien, nayebi ke nao chrétien motu boye, na otanga komboni te, mais Chrétien kaka. Na chrétien ye na sainti na kwanzi, eh? Na kwanzi, mais koloba na motu be nando oloba, natanga kombo, nando finga yo, nakosala ngo te ntina otika Ça mokili. Te dérange aussi de voir d'autres personnes insultées à la télé? Mais eza bantivaleur, c'est une infraction, c'est une infraction, c'est la diffamation des mœurs. Bato baye bazoyeba te. Omoi na Congo, il faut bandona koéduquer bamusiciens congolais. Bamusiciens congolais babebisi mpe makambo ebele. Les artistes, mais les artistes même les artistes comédiens, bato ya maboke, bato ya bathéâtre, pas tout le monde, mais il y a quelques-uns ou une entre na réseau na bango wana babebisa makambo ebele. Parlons de nous, na musique congolaise, bamusicien banomo nde bauta likolo, bakwea na se. Les musiciens ne savent pas respecter les gens. Les musiciens ne protègent pas des relations. Omona bapota lelo baboya bandula ebeta bani. Ah, même mpona makambo ya mboka, mais eza mpe mpona makambo ya musicien ti babi de confiance, olie mbongo motu, obwaki motu te, moto abombi okoma obima na mwasi na ye, moto azombi okoma obima na mwana na ye, ozo comprendre? Masa na yo obima na mwasi na ye, ozo comprendre? Moto apesaka bilamba, okomi na studio, bosani na kobwaka ye. Moto apeyeli kaka, okomi nango ntina kini, oye nango awa ya ye awa, asengi kaka tambola nango, o montere ye chauffe, mais na mpoka bamoni oleka nango na 24, otika esengeli, otika na mayo, ozo comprendre? Babiloko nyonso wana babi mabe, eza lokola infection, eyaka emanifestaka malema molomolo. Ntango ya okóma secondaire, ebimi moi lelo. Sikoyo ndenge ebimi, bamoni musique lelo, bakoma olobaki banigérien baleki biso. Or moi, je te dirais tout simplement, c'est faux, c'est archi faux. Banigérien bana, baivoirien baleki biso te, bawest africain oyo bapays de Maghreb nyonso baleki biso te. Ils inspirent en nous. La preuve, ce qui fait la différence, ils ont la fraternité. Chez eux, c'est la fraternité, c'est la fraternité. Franchement, je te dis la vérité. Ayebi ke so nake esika boye, il faut nabenga ndeko na nga mpe loba esaleka esika boye, il fait la force. Prenons l'exemple, to banda bina ndumbu na baorchestre nyonso, musique ezalaki na audimat nini? To banda yunga na bato nyonso babwakaka, banda okende nini? Zwa cri lokola ya Mado, esala succès, carton na monde. So bato babaki bazwaka rythme, bato nyonso bando obeta yango. Zwa cri lokola pam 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 pam, kata fumbwa. Oyebi, bato bandima bato te. Toi, tu as porté les pantalons, ça, c'est quel pantalon que tu as porté? C'est kata fumbwa. Nga nakoma na niveau ti nabwaka cri, ezwi marque, elamba etikali ti lelo. Babenganga amen oyo bokila lati oyo eza jean déchiré, mais ça pris le nom de kata fumbwa, jean kata fumbwa. Ozo comprendre? Soki bato bazwa rythme, bato nyonso babiki. Bon, nga naobeta mpe kata fumbwa na style nanga oyo naobeta ya Mado na couleur nanga oyo, nga mpe naobeta cri na couleur. Obi lelo tonga tozala niveau ni? Ozo comprendre? Tata wana bwaka ndombolo. Obi ndombolo eza Kaluju moto abimisa ndombolo. Obi ndombolo oyo te ombala bwaka. Obi forme ya ndombolo, obi ndombolo Juna Mbafa bwaka. Oyebi ndombolo nana sisi te? Oyebi ndombolo oyo El Paris ebwaka? Oyebi ndombolo oyo Empire Bakuba, Juna Mbafa? Oyebi ndombolo CNN aka kobwaka ndombolo ne? Oyebi niveau musique yaka likolo? Abwaki su ndombolo, omoni susu. Donc biso tozali bassin, tozali forêt équatoriale ya musique. Neti nga naza forêt équatoriale ya animation africaine. Nga bayeke non, je suis koko de l'animation africaine, parce que nga na perce ba niveau na animation. Nga na natambola na France boye, nakutani kiria baivoirien, baolakisa nga mosapi: "Regardez celui qui a fait bibero, bibero, bibero. Cousin, viens, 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 viens." Parce que pour te c'est la sympathie, hein. Je me promène comme ça avec mon sac sur les dos. Voilà. On a fait nous l'orthographe. C'est un grand DJ, c'est un grand DJ. C'est lui qui a fait Bibelo, Habib, ça cartonne en Afrique. Et évidemment, Kala, Zaki Kala. On a 2011, ben ça marambwana. Toyo qui ça ah Kala mingi te ah et kozwa ba trophée na nini, oh, ekozwa ba trophée na nini, na États-Unis, eh, des trophées, meilleur son de la musique africaine, meilleur son rebelle de la musique africaine. Ozo comprendre? Ezalaka ke non, baza esprit ya kolege te, esprit ya kolinga bato te, esprit ezalaka na odimine ye, aza na olakisa ye, na ofina ye, na odimine ye. Na biso mo mpe bapeuple congolais nde makambo tolingaka, toyebaka te so tolingaka nini. Ozo comprendre? Nayebi so neti lelo, neti mikolo examen d'état, bana bakoki kosala examen d'état, mais faut yoka bambongo baosenga bana. Yoka bambongo baosenga bana po na bien. Est ce que bazopréparer avenir ya mboka? Avenir ya mboka eza ntiki. Est ce que makambo wana, bato baza na structure wana, baa na département, baa na ministère wana, est ce que makambo bayeba yango to bayebi yango te? Eza kaka nko to nini? Bato bamarché te mpo nango, mpo na éducation ya bato, ke mwana il faut landela makambo na ye. Lobi akozala ministre, mais omona bato bafanda boye, babenga wana makambo ezanga ntina. Bobima na balabala, babimi na balabala, bima mpona mosusu, mpo na polo balati yo polo, mpona soki na 3000 francs omati likolo ya motuka, ozoganga makambo ebele, ta mosusu yanga mosusu ya mabe ya lokuta. Mais yango wana bagarantie locatif, biso tofutela, tozokemba, tozokemba. Omona mnake non, bazosenga mbongo ya ndako ya une année, bazosenga garantie ya 7 mois. Oyo na 7 mois na kofuta nao te, sala nao 4 mois bona nsima nango ya kofuta nsima. Est ce que bato bamarchaka mpo na yango? Bamarchaka mpo na yango te. Mais omona makambo ezanga ntina, kokoma babiloko moko congolais. So na vai natali na excuse congolais tout te, bacongolais tovivre ala kati ya nayeba te so souffrance nde ekomosilisa biso mayele. Nazoyeba te, ta mosusu souffrance, manque ya manque, ta mosusu ya kolia to ya eloko moko ekomosilisa bato mayele. Bato bakomi kaka na esprit na poko naki kofanda na nganda, namela boki. Makambo te, makambo eza sense, baolandela yango te. Boza na base ya makambo ebele, honorable, parce que Mais nauti oloba yango awa. Ah, ok, bozwaki mpe temps ya koyemba. Et puis actuellement maintenant, mpona makambo oyo olobi sikoya, parce que eza efongoli nga sur mon cerveau, mais qu'est-ce que tu es en train de penser? Nga, je suis un artiste engagé. Nga na kaye mobimba, nakomaka chaque jour. Nga nakomaka chaque jour. Moko nazwa manager ya bien, nazwi producteur ya bien, nakobeta bapetits wana to ya banigérien. Kanga maloba nayebi yo, ils ne font pas une musique idéale. Basalaka musique moko ya recherche te nde baza wana. Excusez-moi de le dire, je ne leur taquine pas. Baobeta musique, mais ce qu'ils ne font, taku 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 ta, désolé, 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 c'est fini. C'est la batterie qui fait danser les gens. Mais zo barumba bave Lutumba babe papa Lutumba babeta, zo barumba bafali baobeta. Zo album ya Fabrigas yoka, zo ata album ya Déplique yoka, bacontenu eza na kati. Zo album lokola 7 jours de la semaine, kota na kati, yoka nzembo eza na les barons des barons, yoka niveau ya, yoka niveau moto azo raisonner mpo asala nzembo. Eloko ekitisi makambo ebe ezaki motema mabe. Haine efutaka kaka mabe, haine efutaka kopola na koso te. Mais avoir un bon cœur, de pousser les gens, d'aider les gens, ça paye. Mais puisque tu vas Le bienfait, sa réciprocité, c'est toujours de bienfait. Alors, un petit bon, conseil peut-être pour Nicole, un petit message. Nga alobi kaka ke non, moi jour nazwa producteur ya bien, nazwi manager ya bien oyo bafaire travailler baartiste na banorme moko international, nakosala makambo bato bandima teke eza lobeso. Nayebi so vérité, kanga date ya lelo, okozongisela nga micro. On a confiance. Ozongiselanga micro, nakosala makambo oyo bandima, parce que naa makambo oyo nabombi no nabimisa yango te, naoboya kobimisa parce que ekoleka inaperçu. Soki efo nakuta na bato oyo bapusaka bato na niveau international, des vrais management, pardon, des vrais managers qui font de bons management, baproducteur baza na bango, bapesaka nde bato chance te. Ozo comprendre? C'est pour cela, moi, j'avais dit, je ne peux jamais croiser les bras pour attendre les uns des uns. Je mets ma main sur la pâte, je dois travailler et c'est que je travaille. Yo mo olobi bien, générique wana ezalaka bien. Obi tana bai makambo ya générique wana, mindele bakosa bayindo, bakamata bomengo ya bayindo, bakenda nango na bamboka na bango, basala makambo ya minene. Ye mindele bakosa bayindo ye, Shaka Zulu ateka mboka na miroir, mindele bateka lisusu bayindo ye na nzela Zanzibar, na wenza Tipo Tipo, na ila Orléans, mosika na Jamaïque, mboka Bob Marley. Toi, tu connais, tu es une personne cultivée, tu connais les commerces triangulaires. Ils ont vendu des Noirs. Etonga lembe makambo ya makambo esclavagisme ya Libye elaki te, ba makambo esclavagisme ya Libye ekobima, bamonaki lobeso, c'est un prophète, bandimaka bato te. Jésus mpe banda ovandi bongo, efunguki mbango, bandeko ne banda ovandi mpe kaka bandima, atika biso makambo oyo baya lokuta. Moto aza na makambo, aza na makambo, makambo ekosaka te. Moto aza na makambo, aza na makambo. Donc yango nayebi biso yo ke toza na studio, tozotravailler mollo mollo, mais nous nous sommes décidés, moi et Coréen, Coréen et moi, tobimisa trois titres: Faux Patron, titre ya chanson ya Coréen, na Mbonda National oyo nayembi na ba, tu sais, vous savez bien que nous avons plus de 500, si c'est 500 ethnies au Congo, donc je ne saurais même pas rassembler tous les 500, mais j'ai soutiré quelques, nazwi yango, natia yango na kati yango, nabengi yango Mbonda National. Bato bakoyoka yango na générique moko ya 5 minutes. Tozobimisa yango à l'un des trois na 3 ou 4 semaines déjà, po tosisa déjà partie wana. Kaka lobi tozosa partie dédicace, tosisa, tobimisa yango. En attendant, tozela tokotisa mwa moke, mwa financement, tobimisa sikoyo Elumbelumbe mobimba, sikoyo ebima. En tout cas, on est très content et puis on est impatient. Nous, on a besoin que la République démocratique du Congo puisse toujours propulser ses artistes parce que la richesse n'est pas que les diamants, n'est pas que l'or, n'est pas que le cuivre, c'est aussi les artistes. Tu sais, aujourd'hui, na bapays lokola Burkina Faso, l'année passée, batuki koencaisser na mboka bango, mbongo ezaka ya musique, non seulement la musique, baencaisser 650 millions de dollars ya barecette na bango, eza baredevance ya musique ebetama partout na monde, na mboka libanda. Moi, j'ai suivi ça na radio na Afrika numéro 1, nalandi yango, nga mona matoi na nga, mona ganga. Ozo comprendre? Millions ezaka mbongo na bango ya musique ebeta libanda, barécolte yango partout. Ozo comprendre? Donc biso babet so olandi na Burkina Faso wana, quel est l'artiste musicien burkinabé oyo abeta Stade de France, abeta Zénith, abeta Bercy, abeta Olympia? Omona ata mosusu aza te. Mais nous, nous avons fait ça. Nos gars, nos leaders, nos stars, ils ont osé de le faire. Retour nango eza nini mpona kosauvegarder musique congolais? Bato lelo bakokanisa te coltan, diamant, pétrole ka yango nde eza makambo te. Yango moni bamindele, ils nous ont exploité totalement, bakoma kitisa babari na bapétrole. Oyebi lelo bacréer barichesse artificielle oyo eleki même barichesse naturelle na mbongo. Zwa lokola internet oyo lelo bato baotala nga na ça encaisse combien na seconde, na minute, na monde? Yo osangaki yo pétrole eleki internet, qui vous a dit ça? Tu sais, dans le monde entier, combien de personnes baza connectées par minute, hein? Combien de personnes baza connectées na ba Facebook, na ba WhatsApp? Et ntango osombaka bacrédit mpona mpo moto atala émission oyo, il faut aza na baméga. Oyebi combien de personnes bakolanda, combien de personnes bakotala, bazalaka connecté? Ils ont combien dépensé na seconde, na minute? Yo na esi bato ke non, message na ezalaka ke non, c'est serrons-nous le cœur comme nous nous serrons la main pour que le Congo aille de l'avant. Il faut que nous, nous soyons des artistes engagés et non des artistes que non, otika nini, otika nini, obeti musique, otiki nini, otongi bandako, c'est bon, ovandisi bana na poto, famille na poto, c'est bon. Sikoyo na mitu ya peuple congolais, otika nini na mitu ya batali? Lelo, aujourd'hui, on parle de Bob Marley non seulement dans son pays, on parle de Bob Marley partout dans le monde. Il y a des artistes et musiciens qui ont marqué l'histoire sur cette planète. On leur parle partout dans le monde. Eza te mpona babienfait na ya te, mpona bandako na bango, mpona baconcession bana nango, mpona babienfait, mpona bamatériel bana nango. Ils ont laissé quelque chose. Bato lokola baYoussou N'Dour basali makambo ya minene na bamboka na bango. Ils n'ont pas ce cœur. Ils ont la possibilité de le faire, mais le cœur de le faire, babi kaka o leta makambo nyonso ekomaka o leta osala, leta osala na eloko moko moko osala mpona carrière na o leta osala. Omona pena mutu akosala mpe studio na ye moko mpe ya bien, ya danger, o leta efa banda. Ah, boniko neti nga so batuni nga makambo baleta kokipe ko makambo ya miziki te. Leta kipe ko makambo oyo bana bantiki ya bana, bandako na biso, bamisala, makambo ya miziki wana, tala ngo ata na suka, na suka. Parce que possibilité wana ezali. Na suka. Je sens que l'honorable a de la matière, mais il faut qu'on le laisse, parce que par exemple, en plein boulot à studio, et puisque toi, peut-être un dernier message pour les personnes qui vous suivent, qui salutations aussi. Enfin, napesa dernier message. Toza na chanteur moko aza yembi na studio, Bokila, komoni Bokila. Merci, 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 merci. Mes respect, pardon, mes respect. Bokila na sisi oloba makambo nde boloba, ayembi nzembo faux patron, basali duo na Eboalotin. Bamusicien na biso baye mpe intervenir na kati. Donc aza musicien oyo alingi, ayebi makambo azosala, ayebi mpo bamisusu bazalaki bakei déjà po tokende studio. Okointerviewe mwa makambo yango, oloba yango. En tout cas, peut-être, Bokila Lokolo, je crois que le monde entier va. Merci batutu bazolanda biso na monde partout. Tozali, toza na koko okoro ekitisa ntina apesi biso chance ya koyemba titre lokola faux patron na participe na kati wana ya ebo apesi mpasi nazwi na tolo yango wana. Vraiment, donc esali nga bien vraiment. Donc mwa partie nga nayembi eza kaka ke ligorodo alobi na ye boye: yo swaka na yo bato, ndenge nini ngai na komema yo? Scorpion alobi na ye: jamais nakozwa yo, ndenge nini yo moto ozosalisa nga? Donc nga naza wana na kati ya faux patron, donc na nange kaka na ye vraiment na faux patron. Donc bato bakoyoka ya eboa mpe asali makambo na ye, bayaya mpe na mouvement basali makambo na bango. Toza wana, donc oncle Jules Dikando, Noisy le Sec, bakolanda biso, bakoyoka bamakambo tosali. Donc bato tout na monde, napesi bango mbote ebele. Oyo tu bayebi Bokila Lokondo, artiste, naza pembeni ya Lobe na kore ekiti ya ntina. Merci vraiment, bokoyoka biso. Maître Fabien Bampile, bambote ebele napesi bato tu balingaka mouvement na biso Elumbe Elumbe, bambote ebele, merci beaucoup. Nabosani te Aurélien Bikoko, la femme mystère, Bikogo, la femme mystère, Aurélien ya soutenaka vraiment makambo oyo Elumbe Elumbe. Donc napesa bango mbote ebele. Bienvenu Kusu, yaya ya Bienvenu Kusu, ya Papi Matalatala, talaka na biso miroir. Donc toza wana. Mais honorable, tendance nous aura toujours Bokila Lokondo. Ouais, ils ont to glisser, ils ont to glisser. Te, eza bena bongo. Moi, je fais la musique traditionnelle. Je suis beaucoup plus tradi. Il faut nalakisa bokoko, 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 non seulement bokoko ya bamongo, ya bangala, mais bokoko ya bato nyonso tu, ya baluba, na koyekola yango ezalaka ndenge nini. Voilà, c'est ça quoi. Eza tout, eza musique nyonso, eza musique. Voilà, na musicien azalaka, artiste azalaka sans frontière. Alors, on clôture avec vous, honorable, le temps de Okenda studio, nous clôturons. Ouais, moi je dirais tout simplement que non, les internautes, les mélomanes de la bonne musique sans tendance, ils ne seront non plus jamais déçus comme d'habitude. Bokosepela, bokozwa bason ya bien, bason, bavrai son. Bokozwa bason ya bien, bokosepela. Bokozwa bason ya bien, bokosepela. Napesi mbote na Peter du Abanza, français noir, nazomona donc Rodi Elito aza wana, nazomona petit nanga Charlie Massivi, Boda Luvangado, nazomona Pacho Mundele, Volandor na biso, Rachidi Mwaku, Rachidi Mwaku de Kabinda. Napesi mbote leader afin d'Antonio, napesi mbote. Nabosani mpe te oncle Gilles Dikando, Noisy le Sec, Ange Mapesa. Merci na colis, j'ai reçu les colis aujourd'hui cet après-midi. En tout cas, merci beaucoup. Pichu Mapesa, Litringini, Nana Mapesa, famille Mapesa mobimba, Tedi Eloko Monginda les missionnaires, nabosani te Alfi Makabe Nialo, nabosani yo te, nabosani mpe te ve nanga Bienvenu Kusu, Peter de la bande français noir, ya Gabi Dubile, Tumba Galette, ya José Ntumba Mukanda uta na ville. Nga sikoyo nabeti bambonda. Lambela bome singa na boaka, toyembeli PDG Oscar Bokolombe wawa motema, mama Liliane Ebesa Lonkita, lambela bome o singa na boaka ye. Munyamuka bomemola wolo supu esinga ngoya o. Maliliane besalo kitala mela bame o. Singa na boaka ye munyamuka bomemola wolo supu esinga ngoya o. Bokula koskare bokolombe ngambi losako ambia. Bazoluka ye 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 mama ye bazoluka ye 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 o mama o. Bosalele nyango liselo chikemi na nkela bosala bandeko na ngai ata bafinga nga bandeko nga na mouta e eya kunda mboma bato nyonso bauta bamboka o eya nkunda mbuma natangela bino lista bato bauta bamboka e eya nkunda mboma nabandi Jile Dikando auta na mboka o ye ya nkunda mbuma JB Mpiana auta na Kasai ye ya nkunda mbuma Mama Tshala Mwana auta na Kabeya Kamwanga ye ya nkunda mbuma eh. Andre Kimbuta autaka na Kenge o ye ya nkunda mbuma Papa Wemba le vieux Mangrokoto vieux Muze Fula Ngenge autaka na ye na Lubefu ye ya nkunda mbuma Werrason auta na Bandundu ye ya nkunda mbuma nani aleki bango na mayele oyo nani aleki bango na mbongo ye ntina te eza na ntina oyo ntina te mama eza na ntina oyo bondenge bondenge bokoyekakila nzala mbilene balotola mposo mama o wolanga nkema nkema ongele tafe mama lisano nzete totikela makako asakana nango lisano nzete totikela makako asakana nango ata nalalaka epa na yo naza na ntina ye George oleko olekinga na mbongo ye naza na ntina ye imema talatala olekinga na bozwi ye naza na ntina ye ata nazalaki atala kuna yo nazalaki na ntina ye bobenga nga lokola nyama na zamba o na ntina ye me nga na reconnaîtraka bino toujours na ntina oyo ntina te mama eza na ntina ye sikoyo toke sikoyo na Tshiluba sikoyo mwambui wani wetu oyo mwambui lwai tusanganai mwambui uji mwimpa lwai tusangana tuja tunwa tusanka tuja munyinye wa mbwa uja nsikila kuvwela mikishi kubwela mikishi mwambui wewe mwambui mwanetu lwai tusangana chanda ndangalule ye chanda ndangalule José Chitenga chanda ndangalule chanda ndangalule chanda ndangalule chanda ndangalule jibembe na wanye lwai tusangana tuja tunwa tusanka bwa kutonda Président Ngoy Kasanji wa basantu wa banjelu bwa kutonda chanda ndangalule chanda ndangalule José Chitenga chanda ndangalule chanda ndangalule naye kozonga lisusu wo nazonga na mboka na ngai bandeko mama eyo nalembi Kisasa nazonga na mboka ye eza na ntina ye kofinga meleki na Kinshasa eza na ntina ye namata moto bazomeli nga na sili eza na ntina ye nalia lipa pain Victoire na mwamba balobi nakomi na suka eza na ntina ye bongo nani aliaka lipa te eza na ntina ye nalia mpondu na matembele na melagene eza na ntina ye bafingi nga balobi nakomi na suka eza na ntina ye la reconna Gile Dikando la reconnaissance na bato babunda mpo na mbonda oyo baza bapionnier mama oyoyoyo Mbokechu premier abima na mbonda yoyo I, mabele elisie abima na mbonda oyo mimi ya mango e abima na mbonda yeyo shiga shiga premier abima na mbonda o tokende bandeko sanga liputa eninganaka te sanga liputa eningana boyaka botale bilenga ya lobebe bilenge tiki bilenga papi matalatala e bilenge tuku tuku bilenga bana vea e bilenge kriki kriki bilenga renaissance e fibo na fibo tiki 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 bilenga créatif libolo d'Angola e. Merci beaucoup. L'honorable Lobebo. Eza équipe tobwaki baéquipe eza bilengi ya créa ezaka nini récréatif de libolo d'Angola bongo tobwaki bato tobwaka libolo d'Angola te bilenge libolo d'Angola e bilenge créatif e bilenge ninenenene mile champion Masamba e mile maître 02 mile 50 nasa o te nakoso te bato baosepela. Sikoyo naa na cri moko naobwaka mikolo, kombo nango Formidable. Sikoyo cri yango mpe nayoki bato bazobwakabwaka yango, nayoki mpe na palin baobwaka cri wana. Mais sikoyo esi bango kaka babwaka yango, bakocomprendre ke ngai nasalaka cri te, bakocomprendre ke nasalaka cri. Moi, tala, moi j'ai fait mes 10 ans ferme na Wenge, nabwaka cri ya mutu te. Yo soka déjà ngai naobwaka cri na mutu mwa bini na TV, o cri no beso ozobwaka eza ya biso. Jamais ngai nazalaka bacri ya kimongo. Nabwaka bacri, nabwaka bacri na bakimbunda, nabwaka bacri na bakiyaka. Amilo ikadala mukala bangiama, amilo ikadala ata kumanima miga migejigina oya ya kisikoyo Formidable, nayoki bazobwaka yango, mais bakokutana na Formidable oyo ya mokolo. Omoni, Congo Kinshasa eza Congo Brazzaville te. Congo Kinshasa eza Congo Kinshasa, ozo comprendre? Congo Kinshasa, mboka bomengo. Congo Brazza eza Congo. Naza na cri na kombo nango Formidable, ezali yebanda pedin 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 deden deden den den. Nakosangana na bango te, bango bazali badongolo miso ya mwande yeya na butu na moye. Nzamba bankoko akoti ale ide na nga. Formidable mission na bino, formidable journaliste oyo, formidable cameraman, formidable mission na bango, formidable. Est ce que nga nasi bato babeta maboko? Ah, eza formidable, c'est formidable. Merci beaucoup. Sikoyo nakotisi sikoyo baekipe imane ezobeta je moko formidable. Tala, Léopard ezobetela biso Formidable, Mulunge de Mbandaka ekobeta Renaissance formidable, mpo nga na moto ya Mulunge de Mbandaka. Nzambe, tokobeta Renaissance jeudi. Formidable, tokobeta bango formidable. Alors c'était formidable, je crois qu'on doit laisser formidablement. Bazobwaka Formidable. Omoni na soki makambo animation eza mpasi koleka makambo ya koya kosala banzembo, parce que mwana moke ayembaka, mabwaka ya cri te. Ya kaka okuta mwana moke abwaka cri, mais okuta mwana moke asala nini? Aoyemba. Omoni, soki neti mutu oyo esika na mona animation nayoki ozobwaka eloko nga nasala déjà banda kala, seke oza na eloko te, eh? Donc eza kaka donc, eh? Tindika tiakala mvweta ya komvweta. Nayebi te question. Bercy aza na prison, oza au courant? Aza na boloko ti. Oza au courant? Un petit mot peut-être, message? Te, nalobelaki deya trop. C'est un frère na bai na ye, eza vie. La loi est dure, mais c'est la loi. Nul est au-dessus de la loi, nul est au-dessus de la loi. Nous tous, nous sommes en dessous et la loi est au-dessus de tout le monde. Voilà. Donc azui problème, il n'a pas eu une arme blanche pour piquer à notre frère là aujourd'hui qui n'est plus sur la vie humaine. C'était un accident. Donc, comme la justice a pris les choses en main.